Commandant, na banzi ke Nyangara ekwe na maboko no. Ekwe inde ko nangai poku na balobaki mingi. 5. Basa di combien de ans ko Nyangara ekwe? 5 ans. Mais les forces loyalistes ya garde républicaine moni ke ba sali musala o esengeli. Ya mwana na sepeli pona garde républicaine, coup de chapeau pona garde républicaine. Ozona général Nadino, général Chico. Jamais Topola, jamais Topola. Salut bien Makasi. Général Chico. Bravo, bravo. Et pas général Chico, bravo et belé. Bravo et belé. Bana membre, Toko et Sabéné l'été. Bene Zali, Olikolo. Pézo, Cheneka, Likolo. Fati, Ezo, Matsabiso, Soussou. Mongo. Ben. Na balandina biso na pesi bino mbote monoko na nganganga monoko na nganganga batu mususu baloba kaote azolo baka atika kakaloba koloba na ngai bafuina ngo yango ekomo monana ba retombe yango ekomo monana na souleva ki dossier moko na ebisa ki bino tozali na ba kongomane de père et de mère batu ozo senti ke bazana bolingo ya kotia experience na bango na mai o ezetali mboka na biso po ba gérer la police malam. Na yebi sabino, ce sont des gens oyo ba etufaka. Ce sont des gens oyo ba mataka ba gradité. Ba lingaka ba toyo ba lingi mboka te. Ba toyo ba lingi toujours ba se pengwe na insécurité, ba trafic ya mabesa le manamboka na biso. Ba lingaka ba tuana misusu na ba matate. Bango lokola bazali ba anti-valeur, musala na bango ba s'enrichir na kati ya la police congolaise. Tozo mona ba bavir policière ekoma trop. Tozo mona population pour ba policier ba sta sous devoir na bangote ya ko protéger peuple na ba bien na bango mais ba policier ba comment ko maltraiter population na bela ki ango na kenda ki jusqu'au point ya ko soulever dossier moko ya ko tali sabino ke eza na ba kombo ya bato esengeli ba mataka ba grade mais musala nini ba etufaka ba kombo na bango ba proposer ba tu misusu na loba na bino ango awa esengeli to lingamboka oyo ndenge na lobaka bambuma ya mabe bandoki nyonso na kobanda kobimisa bango na poisa lelo ba retombe komi kokwea eza na dossier ya affaire ya baliste ya ba policier falsifié dossier wana ba falsifié ba liste ya ba policier eza ya koinda na minute oyo bomona kile commissaire oyo ba utaki ya kokanga parce que ye pe autaki kozala nommé par le président de la république. Kombo na ye ezali général Ndonda na minute banda babengi sakaye avandi kaka wapi na demiap nyoso wana kaka po ndenge ba falsifiaki ba liste wana ya ba policier ye pe na prison kuna alobi non na okufa ngai moko te atangi kombo ya Silvano Kasongo oyo azalaki numéro 1 de la police congolaise atangi kombo ya Kasongo depuis vendredi Kasongo banda babengi saki epe epazali da demiap. En tout cas, na lobaki yango. Les gens pensaient qu'il y en a banda kolobara ba bobar net na osala ba ventir eza ba comédie. Bango ye wana bazali baza kusamba. Po ya lobi non. Puisque ye balobi le général Ndonda azali cerveau monteur ya opération wana. Ye pe bazu bakangi ya lobi non avec le général Silvano Kasongo pe azalaki pe na opération wana. Kozo babengi si na demiap Kasongo oya lali kuna banda vendredi ezapo na makambu oyo yango nazali kosenga na ministre de l'intérieur na kombo ya Peter Kazadi nazali kosenga na Jean-Pierre Bemba ministre de la défense nationale ya République démocratique du Congo nazape kosenga na numéro 1 de la police oya remplacer le Silvano Kasongo Jean Bosco. Papa na biso Jean Bosco, le général Jean Bosco, naza osenga na yo na la police ba bavir etondi trop. Soki botali dossier à la police te. Oye kokome la population congolaise, oye kokome la mboka na biso kozala plus pire. Parce que ezana ba ujana, unité ya ba ujana, biti na yango ezala kanini. Pourquoi jusqu'aujourd'hui ba metena toujours unité ya ujana? Unité wana ezana bato bazo formation militaire. Bango normalement sengeli bazana na est de la République démocratique du Congo. Bango tali kambo sengeli babeta mandoki. Sikoyo ba ujana wana nde mtu bakoma ko maltraiter peuple Congo, bakoma ba brigand na butu ko kotela batu ko iba ko boto na babiloro nyoso. Bango babanga ka même pas ba konzina bango.
yango toza kosenga unité ya ujana esengeli baboma unité wana. Papa na biso ministre de l'intérieur, papa Peter Kazadi, ujana ujana soki botiki yango, notre pays sera en danger. Numéro 1 de la police bazi bache ya sika esengeli ko contrôler unité ya ujana wana esengeli kufa. D'ailleurs non, est-ce que boyebi na kacha la police congolaise oyo bazi bakangi député national Edouard Mwanga Chouchou et Rwandais a recruté ba tout ba Rwandais en 2018 à kota bango na kacha la police congolaise. Peso ki botali ba tout ba Rwandais ba kota na la police ya mboka na biso ebele bazana matriculité siko bango ba mon ba mimona ba commissaire opération. Peso ki bolandeli mingi ba police ba sala ba bavire mingi bazala peka la ba matriculité. Matriculé na bango comme population veut dire ba boteli bino ba biloko ba boteli bino ba mbongo onyo so bozala na yango ba maltraité bino ba bandaka kolia kana mitu ya ba kongomani esengeli kolandela ba tuti oyo Edouard Mwanga Chouchou en 2018 akotia kina la police congolaise puisque ba tuana baza danger permanent bomoni même parmi ba document oyo bimi na coffre fort bolandi commande. Il y a plus de 300 conteneurs yaba armement. Oh Edouard Mwanga Chouchou a sali saki. Siko toloba puisque balobi 300 conteneurs o ezali rempli yaba armement o Edouard Mwanga Chouchou a sali saki commande. Eza pona ba M23. Nani a yebi sibino ezaka inikima pona ba M23. Bon, peut-être boyebi ka ba M23 ya Est. Mais na kati ya capitale nous avons aussi des M23 au sein de la police congolaise. Ba M23 bazali na la police. Ba arme wana linga keza la destiné ya ba M23 boyebi ya Este na ba oyo bazaliawa na ba Rwandais ba bombama na kati ya mboka na biso. Alors to sengi dossier esengeli bozo ngwa série bozo ngwa la légèreté. Ah bo moni ba ona lobaki makambo ko mobima. To sengi justice ya mboka na biso. Ba to nyonso bazali ko sala haute trahison esengeli ba pandre bango parce que so na bango ezali liwa. To lingi lisusu te makila ya ba kongomani etanga makaka pamba boye makile kende kaka boye non esengeli batu wana nyonso ba kanga bango unité ya ujana. Merci beaucoup, je sais que bientôt opération moko ko sale mapona ba kata unité ya ujana wana eza na une femme rwandaise na niveau ya Goma na kati ya chambre na ye azali na machine oyo azali ko salisa ba kak de lecteur pona kopesa ba frère na ye na bandeko na ye basi ba rwandaise bota ya kindoki. Une femme rwandaise na Goma baké ko retrouver na kati ya chambre na ye azana machine donc azali ko sali sa ba carte d'électeur oy azali ko pesa ba rwandais na ba rwandaise sikoyo population ya Goma tangu ba monie na machine wana na zolo ba elo ba sali ye. Je vous dis la dame en question azali suna bon moité ba bomie ba kati kati ndambu elingi ko la kisake congolais a komi na misu éveillé congolais azali sous kolala te Congolais fongoli miso parce qu'il y a qu'à comprendre. Batu oyo bazali ko boma République démocratique du Congo. Batu bazali ko bébi sa makambunyoso. Ce sont des étrangers et puis na ba Rwandais oyo Paul Kagame akota na kacha mboka na biso. Aujourd'hui les Banyamulenge. D'ailleurs même esengeli to rectifier côté wana. Les Banyamulenge n'existent pas, ce sont des Banyarwanda. Les Banyamulenge n'existent pas. Ndenge ba mema ba réfugiés rwandais na minembwe kuna. Po ba lukabalo ba ke bazali peuple moko minoritaire bazo minembo eko mayabango yango mona ba pesa bango le banyamulengi ce sont les banyarwanda. Alors mboka na biso ba rwandais bazana droit ya ko voter te. Est-ce que na Rwanda il y a des congolais pe ba voter na Rwanda mais pourquoi na mboka na biso ba rwandais na ba rwandaise bazo voter? Ah pourquoi na mboka na biso nous avons des députés nationaux qui sont des rwandais, nous avons des ministres qui sont des rwandais, nous avons des DG qui sont des rwandais, nous avons des hauts gradés na armée na biso na la police qui sont des rwandais et puis des rwandais en train de se battre pour bakoma ba président na mboka na biso aussi na kati ya ba plan na bango la balkanisation de la République démocratique du Congo. Tomoni Paul Kagame autaki koleka soki na RFI. Paul Kagame azali koloba boye Nord Kivu na Sud Kivu eza ya bango alobi makila ya ba kongomane oyo ezali kotanga eko kweya likolo ya peuple na ete mais eko zala likolo ya ba autorité congolaise puisque Nord Kivu na Sud Kivu ezali ya ye. Alors akokufa te jusqu'à ce que ako récupérer Nord Kivu na Sud Kivu bomona bitumba toza na yango na carte géographique ya mboka na biso
est-ce que Nord Kivu na Sud Kivu ezali na Rwanda ou bien ezali na Est de la République démocratique du Congo? Eza opération o ba kena na ngona accord de l'Emirat que la République démocratique du Congo PCD 300 km été na mabele ne na Rwanda na Uganda et puis si c'est na Burundi botala. To s'attendre te na ba pays voisins wana ba koede biso jamais parce que Rwanda, Uganda, Burundi même na Angola bango ba bandeko za ba matière na biso na Est de la République démocratique du Congo. Même na Brazzaville Denis Sassou Nguesso peut pas venir causer en matière dans l'Est de la République démocratique du Congo. Quand le président de la République a tient état de siège, ben intérêt na bango ba matière zo bimaté. C'est ainsi que Denis Sassou Nguesso a yaki causer ba Rwandais a pesi bango ba concession soit disant bas à la ba éleveur. Nyonso wana pona ko créer procédure ya koluka ko attaquer biso. Yango boyoki parmi ba documents o ezo bimi na ba téléphone satellitaire ba moni ezali connecté directement na Paul Kagame, na Joao Lorenzo, na Ali Bongo, na Denis Sassou Nguesso, bozomo na bino moko, na Yoweri Museveni. Alors, intégrité nationale de la République démocratique du Congo, eza ke ba Kongoma nende moutou baza na capacité, ya ko protéger mboka na bango. Ba fosa EAC wana, na lingi koutou ba opération wana te. Qui vous dit que fosa EAC ko yede bino? Tandis que na kati ya fosa EAC, ba Ougandé ba onem tu ba salaki ke bunaga na eko ya sous le M23. Siko bolo ba siko ba Ougandé ba koyede biso. Tandis que mwana Museveni azali koloba ba Rwandais wana bazali bandeko na biso. Boko s'attendre ni n'est pas na bango. Na makambu nyonso wana Joao Lorenzo a collabora toujours na Paul Kagame, na Joseph Kabila et sécurité ya Est bango baza na kati. Na makambu wana ba Sud Soudanais bango ba Rwandais ba kendaka na ba Ougandé ba kendaka na Soudan. Pona kokoti sa kimia na bitumbe za laka kuna. Sikoyo ba Rwande wana na ba Ugande, ba ye na drapo ya Sud Soudane, oto zali ba militaire ya Soudan. Bino mo robota la ba avanti. Yango bo mona ki wilingo makenda ki pilwe alobaki. Na ba lokalite oyo to zali kotika. Tolobi boye, ba FADC, ba zala na operasyon wane zali kosale ma ya fosa EACT ya Communauté d'Afrique de l'Est. Na ba lokalite to zali ko libere. Présence ba FADC zalate pourquoi? Parce que ba yebi ke soki FADC zali wana ba komona ba ko contrôler ba matière na biso ba minerai et bimaté. Alors soki FADC zalite nde ba koyiba ba matière na biso kende. Donc phénomène M23 eza changé ba komisiko EAC. EAC ba koyede mboka na biso te. EAC ba ye pona koyede le M23 Tomiko sanate. EAC ezali ba M23. Awa nazu na moni société civile ba beleli ba lobi ba M23 bazalaki na Rutshuru balongwe na kati na bango na ba militaire rwandais puisque les M23 sont des militaires rwandais, les M23 sont soutenus par le Rwanda, balongwe na niveau ya Rutshuru destination na Nyiragongo, donc à quelques mètres na Goma po baluka pe ba attaquer Goma bozolanda esengeli tozala vigilant. Yango na informe ba pesa kinga ba lobby mais ba EAC wana na ba komi ya kozwa ko exploiter ba coltan illégalement, exploitation de coltan illicitement destination na ngo bazome mango wapi na Rwanda. Siko tomiko sana pourquoi yango na sengi na chef de l'état merci puisque na zana moi information ba uti ko pesa ngaya wa le président de la république ba militaire na biso don ba jeno ba recruta ki pour nous la formation militaire na FARDC na biso. Basali formation militaire, basali bien équipé. Donc formation madame Bazui. D'ici dans quelques mois, bako kene. Donc ba nouvelle unité wana ba recruta ki wana. Bako kene pona kosa la remise et reprise na force ya EAC. Veut dire ba nouvelle unité wana ya ba FARDC ya ba Kongomane de père et de mère. Bien matouza, ba équipement ya kitoko. Bangonde bako kende ko remplacer force ya EAC. Comprendre la stratégie. To kena bango malemi. Ezali na ba information moko zo le kana réseaux sociaux, ba fake news. Ba news moko ya diabolisation et intoxication. O ndenge za boye na ba localité o EAC azali ba pekisi drapeau ya République démocratique du Congo koki kozala wana te. Botala ba aventure. Jean-Pierre Bemba na qualité na ye ya ministre de la Défense azali ko landela à la loupe. Ba événement où ezali ko salema na Est de la République démocratique du Congo. Yango bomona ki dernièrement une délégation
ya ba militaire ougandaise ba yaki kokuta na Jean-Pierre Bemba na birone na niveau ya awa ya Kinshasa. Asololi na bango et puis to monaki le chef d'état major général, le général Christian Tshuwewe Shongesha, yepe azali kolandela ba information koye ba lolenge kani makambu ezali kotambola. Na minute yo azali na niveau ya Ituri na Bunia. Azali kotambola kolandela tous les informations et puis à l'obibo azali ko réaffirmer que la détermination de l'armée congolaise ba kosilisa insécurité o ezali na est de la République démocratique du Congo. Donc le président de la République est très déterminé ya kosilisa insécurité. Mboka ekoki jamais kotambola soki infiltration ezali na kati ya armée. Soki armée eza faible, mboka ezali na insécurité totale parce que c'est l'armée même te sécurise mboka. Siko armée ezali na ba infiltré, armée ezali makasi te bazana ba armée te ba équipement militaire bazali na yango te. Siko armée ko sécuriser mboka ndenge ni, armée e ko sécuriser pouvoir en place ndenge ni. C'est pour cela les chefs de l'État avaient dit ceci: na kokomisa armée ya République démocratique du Congo armée moko forte po bazana na capacité ya ko protéger tout l'étendue de la République démocratique du Congo. Yango bozo mona ba armes ezali koya, ba équipement militaire ezali koya, bazali ko recruter ba jeune. Eloko ekamisa ki Paul Kagame na la communauté internationale bazi batali a appel chef de l'État salaki ya ba jeune ba ya ko s'intégrer na armée, bazo formation militaire. Effectif ba mona ki kote ozoyo ki 10 000 jeunes, kote ozoyo ki 30 000 jeunes. Nombre ya ba jeune bazali koya kokota na kati ya armée bazole quand même na nombre ya ba militaire rwandais parce que Rwanda za mboka moya muke eza na peuple moko minoritaire biso tozali na population oyo kutu Rwanda kote le maté armée na biso ezali na effectif ebele koleka ba militaire ya Rwanda yango soki tolobi to attaquer Rwanda la communauté internationale ces pays ba kote le mabakoloba nini. Oh, bozali kosala nani massacre ya peuple rwandais. Oh, bozali kosala génocide. Yango bomoni to atakaka bango te. Mais ba oh bazali kokota na mboka na biso tozali ko neutraliser bango. Yango pe bozi bomoni plusieurs bastions des ADF ont été démantelés et plusieurs camps détruits par les FARDC. Bozoyo ka pena quelques leaders ya ba mouvement terroriste ya ba ADF wana. Ba bomi bango par les FARDC. Bozomo na détermination. Mais beaucoup na opposition et comment tina kati armée. Est-ce qu'il y a beaucoup qui consa la opposition tina kati armée? Tandis que armée est apolitique, la police est apolitique. Bango ba se mela kana makambo ezo tali politique té. Le lobo zui armée, beaucoup misi armée lokola ya nani, armée lokola ya pouvoir en place, beaucoup misi lokola armée lokola soki ndenge ni mais Félix soki a lobia tika pouvoir. A okenena armée autant akotika armée oyo oya kokota na armée yenem oya kokota na pouvoir yenem takokoma siko le nouveau commandant suprême de l'armée Félix Okena armée. On doit aimer notre armée soki le lobo zi politique bokomi kosala ya ko attaquer même ba militaire na biso siko tangu yo kokoma mokonzi na bango soki basali yango pepo na yo osepela. On doit aimer le pays totika ba division wana FARDC bazo bunda bazo tika ba famille na bango. Ebele bazo kufa na bitumba na est. Est-ce que botika kabango na loboko ya Nzambe? Parce que bazali ko bunda jusqu'à la dernière sacrifice suprême. Est-ce que bozali ko tika bango na loboko ya Nzambe? Bazali ko bunda po na insécurité bango ba memate. Mais po na insécurité oyo ba kotisela biso na mboka. Po na lelo ngai yo na mutozo diaboliser ozala na insécurité. Mais ozali olio sambela po na bango na ndako zo sambela kaka ke FARDC a échoué. Ozoy bateke soki FARDC a échoué. Combien de Congolais vont koufa? Puisque na est bazo koufa. Si ko so ba côté libiso na niveau ya capitale. Tangu ba ko ya yo kanisi ke ba rebelle wana ba côté la ah oh batu ya pouvoir, oh batu ya opposition non? Ba ko boma biso ndenge moko parce que e koma makana elongité, oh mutu ya IDPS, oh mutu ya MLC, oh mutu ya ensemble, oh mutu ya Lamuka, oh mutu ya FDC ba tu lukwebwe, oh mutu ya nani e koma makana elongité. Biso nyonso toza ba Congolais. À part ma couleur politique, na biso ba kobuma biso ndenge moko. Yo soki olobi mi protéger. Est-ce que moi nana wa ko mi protéger le rôle yo? Est-ce que moi sino ko mi protéger le rôle yo? Déjà mona ma sa sezo beta yo papa lukyo kima. Obosani moi sina bana. Bino boyebe loko babengi insécurité te. Boyebe loko babengi bitumba te.
Botu na bande kona biso ya est ba yebi sabine loro ba bengi bitumba. Lelo bana bozo mona batikali bango moko ba parents ba kufi. Moyen ya survie eza malamu te. Siwa bino bozo luke koma na niveau ya capital. Nyoso wana kaka po Félix a échoué. Est-ce que ça qui ndote? Yango bokenda plus loin ya ko combattre ba intérêt ya peuple congolais. Nyoso wana kaka nini po Félix a échoué? Est-ce que ça normal? Alors, c'est pour cela na senga kana bino. To changer mentalité na biso. Toti kaba divergent to luka to sauver na numbo kaliboso. Bino bozo wela élection élection. Mboka nini basali sakana nu élection soki insécurité zali. Soki batu bazali kokufa. Mboka nini? Baluka kana nu kobongisa na problème nyoso après bakeli na oyebengami élection. Eza lokola na famille. Soki mbutu mbutu ezali, boko kabola héritage ndenge nini? Bavandi saka famille mobimba bavandi bosololi bosololi makam nyoso normal ne partage ya nini ya héritage comme salema. Si on a mboka bino bozoli nga élection salema muta kota na muta sika kota mais tandis que batu bazali kokufa est-ce que ça normal? Est-ce que place batu bazali koboma bango? Batu wana pe bango pe ba voter. Bango moye ba voter zate pona ba fief na bango ba kimi likola massacre. Si on le boyo ke batu bazali kokufa mawa bino bozali kolukaka ba positionnement bozoluka pouvoir. C'est que bolingo na bino eza ya pouvoir mais eza bolingo ya peuple congolais. Dossier ya ambassadeur ya Italie a kendaka na est de la République démocratique du Congo. Oh bozi bomonaka ba bomaka ye, ba bomaka na chauffeur na ye. Luka. Oh ba bomaka. Dossier wana bino moko bozi boye bi maele ka ki puisque parmi ma auto landela qui a droit manga chouchou il paraitait bato baboma que ce sont des Rwandais mutatinda ki baboma ye ezali injection ou take pa ya droit manga chouchou c'est pour cela babanga ki pourquoi parce que ndenga kitaki wana alingaki amona ba trafic ya ba minere o bango ba sala kakuna yango moni ba eliminaki na chauffeur na ye na minute oyo ba kateli 5 personnes condamnées à mort. Oyo ba participa ki na massacre ya italien wana ya ambassadeur wana. Pe parmi les informations. Ba ADF Paul Kagame loba ki non ce sont les ADF nde mutu ba bomaki ambassadeur wana. Bazala ve parmi les enquêtes salemi ba ADF bazali ba innocent parce que les ADF moi je le sais que les ADF n'existent plus. Ezali kaka ba biloko moko Paul Kagame lukaka ba raison ya pamba. Sikoyo botala les ADF balobi ba ADF makambo wana ba yebi yango teza makambo ya lokuta mais ezali Rwanda ne mutu atinda ki mibeko wana babo ma ambassadeur wana donc mibeko wana euta ki na régime ya Paul Kagame a complicité na Edouard Mwanga Chouchou vérité je bimi yango eloko ata bozi bo sali ndenge nini ato zo bomi ata plus de 50 ans vérité oyebanaka ya yone mutu bomaka mutu o yango balobaka vérité et yaka na escalier mais lukute yaka na sincère yango lukute comme anoki mais peu importe l'enterre ya vérité suka suka ce que j'ai commis lukute za la sou na impartité aujourd'hui tozu to moni bakangi 5 personnes o bazali impliqué na massacre ya ambassadeur wana et puis o les ADF o balobaki les FDLR bazali ba innocent mais ezala ki commandité na régime ya Paul Kagame lelo vérité bini mais pourquoi bakoki ko pesa Paul Kagame sanctionné. Pourquoi Bakoki, Koluka Paul Kagame te ba bengi sa yata na niveau ya CPI? Paul Kagame ba sima kete parce que bato yo babomaka ba congolais, bato bazala kala sima ya koyiba ba minere na biso, ndeza bato babombama na sima Paul Kagame. Vedi ba bimisa Paul Kagame bi boma na yo sala nyoso, pendi make yone mutozo bomi, yeba ke biso ne mutope sa ba sanction, biso ne mututokanga, tokanga ote po biso ne mututindi yo, yango ne mutezali vérité. La France. La communauté internationale, les multinationaux, même les Américains ne sont pas pour Nabisso. Bazali contre Bisso. Ceux qui sont Américains peuvent Bazali pour Bisso. Mais Bisso n'a pas de signer un partenariat gagnant-gagnant. Le président de la République a bien un partenaire privilégié Nabisso. Si vous avez le lobby de Bazali, au moment où les Congolais ne sont pas dans le Sénat, le lobby de Bazali, vous avez un sujet américain. Zokane abandaki ko travailler na ena Edouard Mwanga Chouchou na makambo ezo tali ba minere na biso ba coltan ba matière ya mboka na biso est de la République démocratique du Congo ko swana bazu ba swana na Edouard Mwanga Chouchou ba yokana te ba kenda ko sambisa dossier ya ba concession minière ya mboka na biso Congo na Rwanda eleka na tribunal ya Rwanda
mais ba matière amboka na biso mais ba okosambisa bango na Rwanda bomo na lolenge kani ba teka ki ba matière amboka na biso donc veut dire processus ya balkanisation ba dai ko kende ça pourtant ba congolais to se rendre compte que amboka na biso ba dai ko kende yango bomona ki na régime ya Joseph Kabila chinois soki a beti congolais mbata yo congolais moyo zong se zata ko lobake na robengelo général ba expatrié ba koma ki lokola bangonde ba koma ba kolomboka a maltraité yo a sali nyoso ya lingi yo congolais na place ya komema ete parce que azana ba connaissance ya ba na ba généraux yango bozi bomona même ba agent na ba société na ba na ba na ba, ba magasin soki ya ba expatrié ti le salaire médiocre ko banda ti pa ba chinois banane ba futa bango ba salaire ya mabe en plus ba air na bango ya misala et le kaka ba koma ko travailler tina ba air supplémentaire salaire ya malongate transport ba pesa bango bon na mutabani musala ye banda 6h azobi mati 18h mais bazo pesa ye salaire omona pe ba pesa transport so 1500 1000 francs mais aza responsable a futa la randako azana mwa sina bana a roler sa bango ndenge nini yango bo mona ba congolais ba koma même tina niveau ba o ba salaire pa ba chinois ba koma oui ba bango pourquoi po bazali maltraité mbongo na bango bazozwa ndenge sengelité yango ba moni balobi ah c'est que biso pe to yiba to sala pe ba cop to zelo ko boetozi to bimisi botote ka ona ndenge na biso po to za lolenge kan to kolé sabana sino te boye ezali o ba bengi ke esclavage na mboka na biso zo sali ma jusqu'au aujourd'hui yango na zo senga na ministre ya portefeuille na zo senga na ministre na biso ya économie na zo senga na ministre du travail esengeli bo landela ba expatrié bazali na mboka na biso boye ba conditions de vie ya ba travailleurs na bango ezali ndenge nini lelo to komi komona ba expatrié na mboka na biso bazali kote ka en détail ah mais détail eza réservé po na bana ya mboka bango normalement bango esengeli ba teka en gros ba kote ka na détail te détail ezala réservé po na bana ya mboka lelo bango pe ba komi kote ka na détail siko bana ya mboka ba kote ka ndenge nini bana ya mboka ba kote ka ndenge détail ezala ka réservé po na bana ya mboka boke na ba mboka musu bo komona yango lelo ba expatrié ba koma na ba koma ko se sentir avec liberté ya ko sala o balingi nyonso wana bazomo na comme si ba autorité ya mboka na biso bazali incapable ya ko réagir yango to sengi ministre du travail économie puisque économie to zi Vital Kamerhe oyo azali un économiste peu importe bozi boyoka détourner à boeboe maintenant Vital Kamerhe to mettre en l'épreuve total lolenge kani akotombola économie nationale ya mboka na biso lelo tozomona dollar ezo matakaka franc congolais na mboka na biso franc ezala sous na valeur te muta koma ko préférer dollar que franc mutu botala nanu tangu dollar ezala stable te yango ne mteze créer ba biloko na ba marché zo mata yango ne mteze créer omoni lipa o ezala ki munene mo ezo kondi pe mati prix siko ba congolais ba ko vivre ndenge nini na situation ya bongo yango tozo senga chef de l'état toyebi bien que soki bitumbezali massage ezo beta o babengi social ezala sou na importance te parce que soki massage ezo beta ozanata ya okino lukelo ka kolia te bien sûr que champ de bataille na yo ezali o estoré est de la république démocratique du congo insécurité si là to sengi pena social pe ko tape en vigueur peuple soki bazali kolia lolenge sengeli nanyango ko telema aye ba ki président de la république mandé ezala ya 5 ans ceux qui social les na terrain nanyango ko luka ayeba oh Félix a voyagé ka kenda kimboka bo baluka muta ko luka ayeba ngwe zate eloko e komisa ba kongomane ba politiciens ko lande la politique eza parce que crise sociale ezali na mboka ba ko kolia bien te kolia eza malamu te yango moni bango nyoso ba koma ko kota na politique yango zo moni crise wana ba koma ko manipuler bango ba pese ka moi 5000 le ka finga moi 5000 le ka kosa moi 5000 le ba ke oyo dirige bien te balinga ka peuple congolais a souffrir socialement ezala ya mabe po bango bazana facilité ya ko manipuler bango nde yango nde ezala rabit na bango yango moni na ba initiative ya ko relever social ya mboka na biso banani yango ba combattre yango ce sont des ministres o bazali na kati ya union sacrée yango na lobaka union sacrée ezaka ka bato bazaba sans tout union sacrée zana bato bakimi ba moni ke navire na bango bato bazalaki na yango edindi ba yesu koyo ko bomba na kati ya union sacrée po bazwa position chef de l'état Fatshi Béton peuple congolais ba osenga ya belete tiela bango social na terrain yo moko komona ba étranger ba opposant na moye ba manipuler ba tuezalité
peut pas créer peu d'emploi. Ceux qui ont emploi bah comme ils ont créé. Oh ya yebi kendenge zabo na bimi na ngana tongo na kios sala musala na ozonga na ngana mwa otan po ba kongomane balinga ba ambiance azui mbongo na ye po aye ba ke ate na zui mbongo o vraiment na pas si vraiment na souffri au mona ba ke imo avani na terrasse amelia ta mwa moko po yokata sentiment ya mbongo nde tozo senga sikoyo social ezala na terrain na biso pe mutoyo akoboyi kote ben fort na o chef de l'état place neza na boloko po toko lingate. Le peuple a souffert car pour la mutumoko, tu souffres trop. Tu as l'air d'espérer changement à travers y a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Le changement na tout mon ami écopé sa mananzela naï. Alors tu sais qui est chef de l'État. Tu es qui la source bat tu mawate bah oh bazali ko trahir mboka. Bah oh bazali ko combattre l'action na auto qui la bangou sous mawate. Salima ben mboka place naïba tiens na boloko. Pour peuple congolais a souffert trop. Peuple congolais a commis na posa a zabosomi ya malamu a vivre malamu. Parce que la République démocratique du Congo est un pays riche. Un pays riche, mais avec une population plus pauvre du monde. Les États-Unis d'Amérique, les pays européens, ils ont envie de Congo. Mais ils ont envie de Congo parce que ils ont envie de Colombo se retrouver. Ce sont les étrangers qui vont se retrouver. Alors, tu es un chef de l'État, peuple congolais, tu es allié à Malamu, socialiste à la Malamu. Peu courant, surtout courant. Kureza mabe, kureza mabe, mai, mai eza mabe. Tozo ye bate, bache DG ya Sinel, bache DG ya Régie des Eaux. Bambongo wana nyonso wana kuran ya malamu yoko maka apona fami na bino. Mai ya malamu yoko maka apona fami na bino, me ba Kongole, bango ba soufri kaka pourquoi. Tose ngi ba bandolandela, ba poen nyonso wana, pona avancement ya mbo kanabiso po peuple Kongole ba manipule li sou bango te par les étrangers. Merci beaucoup na balandi na biso partout dans le monde. Ba o balandi monsieur Mokolo elelo. Ndenge na beta ka 7 na 5 ka na bino. Bo commenter, bo aimer, bo partager, bo s'abonner. Bo ça na pété ko cliquer cloche de notification. Po so ki to koti si ba matière. Elo ko ze koti na chaîne bo zora déjà message bo yebake a te elemé koti. To sengi pe na bino. Bo ça na raté ko tchamboko na biso na loboko ya Nzambe. Bobo sanakate ko sambela rapona bato baela kabino mayebisi. Bobo sanate ko cha même ba DG ya ba chaîne na bino bolanda na loboko ya Nzambe. Abonnez-vous sur Pifo Télévision, vous informez, c'est notre devoir.